Bandeko nyoso ya mwa molinga bisika nyoso bino bojoami na pesi bino ba mbote ba bonjour ba bonsoir bisika nyoso bino bojali wa bino mwa molinga esusu na pokwa na lelo mingi ya kolobedite ka ndenge to baka mingi ya kolobedite bo bibiso ya kabebwe na mulimo wa mangarashi na mulimo ya jerema we imwe ya jeremo na ngaboye biso ya kabebwe na muri mama ya Jerema na muri mama mangashi na misobwe biso ya kabebwe ninga kolobedite usiko bomoninga na eboye ninga kolobedite oya bino mwa molinga biso ya kabebwe na mwa mangashi na micho na mwa ya Jerema na bisobwe ninga kolobedite wa bino yeyo lelo Yesu na pokwa na lelo boye besiko ngana yaka mingi ya kolobedite bo chika ningana no na pesha mokonjo na nga bonjour bino bo ebe siko ngana yaka na pesa kana mokonjo na nga bonjour bo chika ningana no na kiti se jajere mo na nga ibo inase po na pesa mokonjo na nga bonjour kasi bo ebe siko ngana yaka na ajwa kabedi jajere ma na nga na chaka ya be ya pe mbe nyo na nga boye bandeko bino boyebi esiko ngana yaka boyebi makambo ngana yelaka mingi ya kolobedite ezajerema lelo eboye eboyi kofanda tika to tya yawa boye ezajeremo na biso tika to tya yawa boye lelo yangi afanda be wana yanguchi yanguchi abi lelo ya kofanda be wana bandeko mingi eja kolobedite botikani ngana ona pesa mokonjo na ngai bonjour yambo ya ngai naso ana bino tobondeli tata wabiso ozali olikolo bato bakumisa kombo no banji mabokonjo no lolenge ikosama kuna na lola yawe esa mapele ya biso ya na se tata biso otopusani su liboso na ona tongo na lelo yo olobi toyebe lolenge obiso ojali yo obi wayi moyibi aya o ayi mosopidemi aya o ayi mobotoli mabala aya o ayi mobelibangi aya ope ayi moyibi aya lokuta pe aya tata oyo obi toyabe lolenge obiso ojani yango tata toye na makolo na ona otongo na lelo mokonji oka biso mawa mpe tola biso na makila mwana na o yesu kristo na butu na lelo tata kasi esiko nga na ye liboso bandeko na nga tata pesa ngai bwanya tata longola bonjoto po ete bonjoto ekomema kufa bonjoto ekomema kopanza bonjoto ekomema lokuta mokonji yango nalingi ngai nalimwa na mayelo na nga bobele mayelo na yo nkolo eloba kati na ngai liboso ya bano na yo tata nabondeli yo boye tata na kombo na mwana na yesu kristo ayi mokonji mpe mobikisi yo na ngai amen. Bandeko mbote na bino bisika nyoso bino ojwami oyo wa bino mwa molinga webinga yaka bebwe na yaka bebwe na mulimu intimidasyon na mulimu wa mangaji na mulimu enjajere mana mwa njute mwona ngana chera mwona kabwe mingi akolobedzite kasi na poko alero bino boyebi makambo ngana yelaka na ziko sala nyama ya zamba sombo bandeko babi sombo na biso toli ya elolo na mulimo lipopotami na ko sala penya ma pakasa ngombo na biso kasi babi toli ya na mulimo pakasa bandeko na iko sa pe soso na biso babi lolo toli ya na mulimo akoba tepe ko sa mbiso na biso ya nyomi nyomi tepe na mbiso ya biso ya mboto ya tili ya pia babi toli ya na mulimo mboto toipe na pilipio leo na biso soki yo liye pendo koko mabe
Oui, pilipili ora biso. Il y a vraiment ce qu'on lié et maman. Eh, au coco, babé, est-ce qu'elle a la voilà, pipili ora biso. Toko, koutango, ben à moi, à moi, l'ingésika, mon sous-souté. Bandeko, toipe, nambiso, abiso, à mon goussou. To dipe nambiso, abiso, à ngolo. Babika ngoyo kolamba ye, okolo barakati na njungu tata biloko ngana kolambe la yobo emwa molinga. Likambo ya ngana yobo, lingwa ya ngana yue kosuka wa te. Tikuna mokonji nambiso Yesu akojonga. Yo kanga mabeta tapa ntona mukaba kusiko kolambe emwa molinga. Kokende zikate! Nasina ebisi bino. Bo chike ni kolambe la mibali kuisobe kuisobe kuise. Yango bomoni mibali ba ko jwa ba fese mibali ba ko kauka moto ina libumba ina libumwesa yelo kwa mwa bwaki po akolie biloko oyo etangi motora makolo kase siko yo bandola mbere mwa molinga boye ay mao isanyo ndeko nanga tata koko mabeza tizati tata koko mabe nyomi nyomi tata koko mabe sengo sengo bochika ni kolambela mibali bakwisi yango ngala yebo ye po mabale eko kufa mobali asekaka isunde na ndako mobali soka kesika banyinga akolia na table boye akoseka hein akoseka pe yo soko diwa tata akotuna mwasi ya moninga ya yo rambi biloko ndenge ni biloko ezinini pe yo iwana okongonya oh benga tanga mwamo linga tala makambo ngana liye sika boye pa ya kisaya biloko kitoko biloko ngana liye pa ya lodili biloko kitoko biloko pa ya fi biloko kitoko biloko pa ngani flore biloko kitoko hein biloko pa tikervisi chivi biloko kitoko mwamo linga sekere di nini yoko benga ngai te hein oka kashoni te yo tala ye okoma ni kosoma mwamo lingo nangai soma ni mwamo lingo nangai lambela tata. Il faut tata comme appelle à moi le sobo. Si on a été ici, quand tu m'as sous papa, mais c'est un peu zipré. Non, je ne suis pas fin. Pour éviter que Nanda se kere d'ali. Batata m'a sous ma commande Nanda pour aimer quoi petit d'akate. Pour accoler à Nini, on a babé pousse. On a babé pousse. Si on a le tien pousse, l'obi kuno tien ma dessou. L'obi kuno tien moi, tilapia boyamai. Yo ko bebi sa makambo ko ebate benganga mwa molinga ngala ko kitela obebo na ko era pakasa na ko era lipopotami na ko era koba na ko era simbiriki na ko ya na soso ya biso ya nyomi nyomi esiko tata ko lia ngwa ko koma ben nyoro nyolo bano na ngai na ko benga bino mbala boni limero na ngai bo ebi ango na pesi bino limero na ngai limero na ngai 8 7 4 4 4 4 89 biloko kitoko boko regrette loko te biloko penye inyomi nyomi ezi nyoro nyoro siko yoko liango penja mama na ipera dendo na bisu mabito che baka to che mbonji mbonji soki yo lio koko mabili katima makambo na ako lo banabino na iko kosa te bobenga nyingai bosome nyibiloko nangai minga kolo bedite na ina minga kolo bate kasi bo yebie sika onga na kumi nanga kokenda na yesa kibino na imota vilaji. Nga na imbo kachie. Mboko na ngai vilaji mwa molinga. Eshiko nga na jakabebo naba nyamo na ngai. Bumoni na kabebo naba zirafo na ngai. Biloko na ngana zaka na bangwa bubaka madeo na ngai. Nga na imota vilaji. Eh? Mingi akolobe zite. Bubenga nyinga usomba ni biloko na ngai. Boko oka. Mingi akolobe zite. Nga na komiko kenda. Kasi bino buhebi esika o nga na yaka. Tango na koma kako kenda, ngana ya kabela mwa lisese, ngana ya kabela mwa sambole. Na isa kibino pola bino batoki sasa, soki ngana sinabi sambole, bino bojongi sabe, joma. Bandeko, likambo ya mama ya likambo ngana ili na poko na lelo, edina yo moto moko, tango yo moni baninga na mituka, yo moni baninga na ndako, omoni baninga bati mwa simisi, omoni baninga bakoleka yo koloba njambe nga na yaki otika bango na mokili yo tala ye moto yaki otika moto na mokili ya zite njambe sika bimisaka moyo na ye alobaka teke moyo nga na bimisa ezibe mpona ya bizu po mwana mwana mwa molinga
Jamba bimisa moi pona yo pona ngai pona moto nyonso. Kasi yo boni baninga ba kozwa yo kozwa te. Omone siko yo lali pongi. Nga na ebisa kibino na ide sanda Abraham. Biblia yi constitution na ngai. Ya Salomo alobi. Kola ya mingi te. Soko olali kimobole kokanga ona mbetu. Ya yo olali mingi. Olali mingi. Nga na ebisa kibino ata yo olali ndoto. Jamba lobino oteka maiteka. Kasi yo ofongoli matoi na oko yo kaba yari ben. Bayari ben ba oko ebisa oko teka maite, ko teka boete, yo yi moto ya sape, yo yi moto soki ya nyinyi, yo ko kyo sabi lo kwa boete, yo tala ye. Yango wano yo bendi mokila. Yango na yo oko mwona lokolo yo ko tika ba nyinga na mokili. Moto yo ko tika mokili, mo nyinga na mokili aziteo. Ya ya esiko ngana oko lopanabino, lambo la muka ni na pongi. Soko kanaka suki kanga, soko koteka maiteka, soko kosa kuanga sala. Moto nyoso abenga maza adote, te na hako bande ya suli kambo lelo. Babi atala konfine, maboye, yo teka ata makala. Likambo nini yo okumi sakabeba nyinga, yo kamu akabeba nyinga. Oabe lolombo, lolombo, lolombo. Moto yako chika moto la mokila zite. Toi na mboke tumba, babi bunda yolonga. Bato ba zoabo mengo ba simba elamba ikolo ye sute. Bango ba tosa be maloba na njambe, njamba bina motoki na ondo kozwa. Esiko ngana lobaka, ngana kozwa bene miyoyo nangai. Esika na hako sele bino mwa molinga, miyoyo eko tanganga, maya miso eko tanganga, obe na njele miyoyo nangai, ngai na kozwa. Na mulimo nanga mangarashi na mulimo nanga eja jerema boye na mulimo nanga ya banyamo nanga na biloko nanga ngape na kojo minga kolobedzite nga na koloba na onde konangai yo ozali ko ima ima oya kotika banyinga na mokili ezima be ko ima ima ezima be nga akena kamosika te na koebisa miriame na biblia ne kwa Moise. Baza ki ko ima ima pwa ni njamba ako lobabe na Moise. Njamba bwa kila ki bango maradi ya mabaye. Likolo na ko ima ima. Lorenge moko pe yo, na butwa lelo. Oko mwona mwa moli nga boe. Oko kamwa, mwa moli nga sali ninyo. Nenge nina ako mataboe. Mwa moli nga bimeli wapyo. Mwa moli nga ni soko oko tuka ngai. Njamba ako bora o maradi. Po njamba linga kaboe te. Yoko wandeni njamba ngoro bakabena mwa molinga. Mayelo intelligence sipeleli o mwa molinga dina angwa diya ngo wapi. Na diya ngo pa moto mosusu tebe na tato abiso ayo likolo. Ngana tosi obe maloba na ye. Ya obi moto nyoso asumuki. Ali pivwe. Nankembo na ye. Nangolo na ye. Ya ya soki oyi moto lakati na masumu. Yo bima. Yo banga njambe. Soko bangi njambe, kembo na ye ko kitela yo. Esiko ko mona, toko tia mangarashi ona biso njamba tia kataka mangarashi te. Toko tia kazako ona biso bo njamba taka kazaka te. Toko tia mokabo ona biso bo njamba taka mokaba te njamba taka motema. Bongisa motema ona yo, chika ko ina banyinga, chika ko tonga banyinga, chika lukunya na banyinga, oko mona makamo njamba ko sale la yo, po ya ko chika motote. Soki ngana kojwa, yo po kojwa. Ngana miyo kojwa, ngana miyo yo nangai. Yo peso ko lukira motoki na okojwa. Mwa mesazo mwa molinga, ele kibino na poko na ilo ya ngwana. Bo chika ni, kolobabu yako chika batoto, yako chika moto, tena sena mokili. Oye imbo ketumba, babi bunda yo kolonga, ya Salomo abi kolala pongi, te, yo lali mingi. Lamuka, lamuke siko jali. Lamuka rako la musa ona tongo na lelo, esika yo jali. Lamuka, sale loko nyoso, ata papi mushuare teka, yo komona. Oko tanga masa kombi no fufute, ya ya. Okoka. Kwa siko tango yo kosabe malombo, kosabe malombo. Ya hili sumu, hili sumu, kosenge zima bete, kasi yo la muka na pongi, mjamba lobi, mjamba kopesa yo, eloko yo kosenga ye. Lokwe siko ngana hako saa moli ngananga, soki nabi njambe moli ngananga e mata. Pora loku mwona yo, eko mata mukivu mbabokolia mwa moli nga. Paske njamba pesinga ingu ya wana.
apesinga yango pe apesinga mayele ya kosala bino mwa molinga bokolia yango mokili mobimba parce que njambe moto apesinga mayele wana moto mokili te kasi nga na komo chika bino esiko nga na akokenda naina bato na ngai njamba tia na njela na nga pona kotombola musala na nga ngai na akobola beze lolo na meki na obola moto beze te na akobola be ya zizi. Kasi ya zezi ya lobi nanga ache batu wana pembe nangai. Na ako bola beze nangai na magi ntumbu, makelta, mwasi ya metre roba na Kenya, ya magi, na boli yo beze. Na ako bola beze nangai na emeli kobe, ya yo nangai mwasi ya mondele, ma mondele, na le mane na boli o beze ya emeli kobe na o bola beze na ngana anima kwa kala anima kwa kis mingi ya kolobezite yo iwa ngai iwa yo mwa molinga yeyo na boli o beze anima kwa kala mwasa ya le senze blan na boli o beze ndeko na ngai na boli beze na ngai na Yvonne Tikaka na Canada ya Yvonne na boli obeze na obola beze na ngai na Melanie mwasi ya papa Thomas Walter na Dallas ya Melanie na boli obeze na boli beze na le boss Ange Kayumba mobali ya mama Afi Amuli na boli bino beze babi mwana a boya kosela mindele boye soki na tangie na koka kamesha na kaka mecha po ye ya boya kosela mindele mwano bo respect na yo le boss Kayumba Angel respect belè ya boli beze na ngai na Leo Kazadi le manager le visionnaire Leo Kazadi na boli o beze mobala masisi na boli beze na ngana ya Franklin Shabani babi Shabani Franklin mobali ya Christelle Mangala na boli o beze na boli beze na ngana Flor ngani petite terre propre mwana ndaku mwana pale mwana sima ndaku do soko dusoli kaka bomoni ngani na boli o beze mama na exaucer moi c'est papa JP Flor ngani na boli beze na ngana mobali o na ngai papa lope Albert Kitoko tata bana na boli o beze na boli beze na ngana Jean de Dieu bien mungu mobala matete babi a costo ma vie et puis bona boli e beze na boli beze na ngana Lise Ntiku moi c'est Yaremi Ntiku mwana Congo. Ba ibango baba costo ma vie et puis ba somba kana kanda bango so ba yi etika la ka mukena zo AVC pour modeli bango ba sombela ka e mama na simba kutu kaka chako si po modeli bango ba sombela na moya ko simba mbongo na maboko ezala rate donc il faut na zara na saki na prête pour na ko ta mbongo mbongo le rebelle wana listen tiku moi si ya remi tiku mwana Congo na boli bino ba bese bele na boli bese na ngana Monique Kayembe, moi c'est à Jacques Litumba. Ye a bola ka credit card jete a somba kana kanda ye soka ko somba silika ka zo somba zo silika na Monique likambo nini calm down my sister abinda ko calm down ite po momo linga makambo zo sale la biso na ko calm down ite po fona liene mulimo itatelema wana ya Monique Kayembe mosi ya Jacques Litumba ye na boli o beze na boli beze na ngana falaski ngalula na Saint Louis petit char propre moi na simandaku doso na duso likara bo falaski ngalula na boli o beze na boli beze na ngai na mizu moi si ya gingo na boli o beze na boli beze na ngana mama tete Loretta Soumani moi sa ya fifi o azo sa la biso lor light boy mama tete na boli o beze I shout out to my sister, my lovely sister, Juanita Nimo Marquis. Thank you, sister. I appreciate you. I appreciate your business. And I thank you so much for your prayer, for your support, for everything. I love you, sister. This is your kiss. Big kiss and a big hug. And I shout out to Willie, Mr. Morris. Willie, I thank you so much for your support, for believing in me. I thank you so much. Thank you for your support. Thank you for your prayer. Thank you for your encouragement. I really appreciate you guys.
I love you all Nima Marquis people. Thank you so much for believing in me. Thank you. Good night, everyone. Bye.